Avant l'enlèvement, l'Antéchrist, la bête de l'Apocalypse 13, y compris son gouvernement de l'ordre mondial, installeront la grande tribulation contre l'Église, l'épouse du Christ. Personne ne pourra acheter ni vendre sans avoir ces deux choses parmi ces trois que nous allons citer ici. La marque de la bête, associée avec le nom de la bête, ou soit la marque de la bête, associée avec le nombre du nom de la bête qui est 666. C'est ici la sagesse. Ça sera le jour de détresse pour tous les chrétiens du monde entier. Aussitôt après ces jours de détresse, le soleil s'obscurcira. La lune ne donnera plus sa lumière. Les étoiles tomberont du ciel et les puissances des cieux seront ébranlées. Alors le signe des fils de l'homme paraîtra dans les ciels. Toutes les tribus de la terre se lamenteront, et elles verront les fils de l'homme venant sur les nuées du ciel avec puissance et une grande gloire. Il enverra ses anges avec la trompette retentissante, et ils rassembleront ses élus de quatre vents, d'une extrémité des cieux à l'autre. Car, comme l'éclair part de l'Orient et se montre jusqu'à l'Occident, ainsi sera l'avènement du Fils de l'homme. Voici, il vient avec les nuées, et tout œil le verra, même ceux qui l'ont percé, et toutes les tribus de la terre se lamenteront à cause de lui. Oui, Amen. Voici en effet ce que nous vous déclarons d'après la parole du Seigneur. Nous les vivants, restez pour l'avènement du Seigneur. Nous ne dévasserons pas ceux qui sont décédés, car le Seigneur lui-même a un signal donné à la voix d'un archange et au son de la trompette de Dieu, descendra du ciel, et les morts en Christ ressusciteront premièrement. Ensuite, nous les vivants qui serons restés, nous serons tous ensemble enlevés avec eux sur des nuées, à la rencontre du Seigneur dans les airs. Et ainsi, nous serons toujours avec le Seigneur. Consolez-vous donc les uns les autres par ces paroles. Enlèvement de l'Église selon la parole de Dieu, première partie. Konyetwa ya bakristo kolandisama na liloba ya Nzambe eteni ya liboso. Ce message est le résultat d'un partage fait par l'ensemble des chrétiens, hommes et femmes, faisant partie de l'équipe qui travaille comme étant des témoins du Seigneur Jésus-Christ sur nos chaînes chrétiennes de YouTube. Mateya oyo esalemi na bandeko bakristo ya basi pe mibali oyo bazali banzengeneke ya Nkolo Yesu Kristo. Pe tosalaka na bango mosala na kati ya etanda na biso ya YouTube. Nous y avons aussi inclus des messages venant de véritables chrétiens qui sont disséminés partout dans le monde. Pe tosangisi lisusu matatoli ya bandeko mosusu bakristo oyo bazali koteya na mokili mobimba. Ce message est mis en ligne en langue française dans notre site internet https://Jésus-Christ le Dieu véritable. Boye
totie mpe mateya yango na lopoto na site internet na biso oyo ezali https://jésus-christ-le-dieu-véritable.fr. C'est ainsi que notre sœur va nous les lire en français tel que cela est écrit sur notre site internet, de sorte que je puisse les transmettre en langue lingala pour la bonne compréhension de ceux qui ne parlent que le lingala. Na yango na kosenga na ndeko na biso ya mwasi oyo alimbolaka atanga yango na lopoto ndenge ekomami na site internet na biso, bongo ngai na kolimbola yango na lingala po bandeko ya lingala pe basusola mateya yango. Oui, ma sœur. Bien-aimés dans le Seigneur, bandeko basi pe mibali na kati na nkolo Yesu Kristo, nous vous saluons tous dans le nom puissant de notre Seigneur Jésus-Christ. topesi bino banso mbote na kombo na nguya nyonso ya nkolo Yesu Kristo. Nous sommes dans la joie de partager ce message avec vous tous qui êtes partout dans le monde. Tozali na esengo mingi po tokabola na bino elongo mateya oyo bino banso boza na mokili mobimba, afin de vous parler de la véritable compréhension sur les prophéties bibliques concernant l'enlèvement de l'Église. posa na biso ezali ete toleka kati na kokabola na bino penza likambo ezali kotala masakoli ya Biblia oyo nini ezali koloba pona oyo ezali kotala konetwa ya bakristo. Ce message sur l'enlèvement de l'Église vous est présenté en 4 parties. mateya oyo tokaboli yango na biteni mine. Il y aura donc la première, la deuxième, la troisième et la dernière partie du fait qu'il y a vraiment beaucoup de choses très importantes à dire dans le but de faire comprendre à tous, par la grâce de Dieu, ce que la parole de Dieu dit réellement au sujet de l'enlèvement de l'Église. Boye tokozala na eteni ya liboso ya mibale ya misato pe oyo ya mine po ete tozala makambo ebele ya koleka kati na koloba yango ekopesa nzela ete ndeko moko na moko aleka kati na kozwa makambo oyo ezali motuya ndenge yango elongobani kolandisama na konetwa ya lingomba. Au cours de ce message, na nzela ya mateya oyo nous allons faire voir la nécessité de ne pas s'arrêter seulement à un seul livre ou à un seul verset biblique, tokotalisa ete ezali na motuya mingi tango yo lingi otanga Biblia ososola makambo yango ekomi kotelema kaka na mokapo moko te to pe kaka na verset moko te. si nous souhaitons vraiment avoir la compréhension de ce que la parole de Dieu veut réellement nous faire comprendre, afin d'éviter des erreurs qui font tomber dans des hérésies. Yango nde koleka kati na kopesa nzela ete ososola malamu makambo oyo liloba na Nzambe elingi atalisa yo to pe alingi kotalisa yo. Bongo ekosala ete okokweya te na kati na bambeba to na kobunga bunga lokola bandeko mosusu. On entend souvent dire que la parole de Dieu s'explique par elle-même. Et nous pensons aussi que cela est vrai. Car nous pouvons tous constater que Dieu explique les choses souvent en répétant la même chose sous différentes formes, à plusieurs reprises et de plusieurs manières, afin de nous donner une meilleure compréhension de sa parole. Nous pouvons prendre l'exemple de ce que nous dit le livre d'Hébreux, chapitre 1, verset 1, qui déclare ce qui suit. Après avoir autrefois, à plusieurs reprises et de plusieurs manières, parlé à nos pères par les prophètes, Nzambe tata na likolo azalaki koloba na batata na biso na nzela ya basakoli mbala ebele likambo moko pe akozongela yango na bandenge mingi, et constater par nous-mêmes que Dieu parle souvent comme cela est indiqué dans ces versets. Bongo biso pe tozali komona solo Nzambe asalaka bongo tango yazoleka kati na koloba. Nous constatons aussi que le Seigneur Jésus-Christ, par qui Dieu nous parle dans ces derniers temps,
agit aussi comme son père en répétant à plusieurs reprises et de plusieurs manières ce qu'il dit. tomoni pe yango lisusu epai na nkolo na biso nkolo yesu kristo ye mpe azalaki kozongela likambo mosusu akozongela yango mbala na mbala ndenge moko lokola tata na ye mpe azali kosala to mpe asalaka. Notre sujet du jour concerne l'enlèvement de l'Église. boye ndenge tolobaki ete motuya na biso ezali ete konetwa ya lingomba to mpe ya bakristo. L'enlèvement est un événement qui se déroulera lors de la deuxième venue du Seigneur sur la terre. esengeli na biso toleka kati na koyeba ete konetwa ya basantu to ya bakristo ekoleka kati na kosalama ntango nkolo yesu kristo azali kozonga sikasikoyo mpona koya kozwa bandimi na ye. Cet événement aura lieu pendant ce que les Écritures appellent l'avènement du Seigneur, kasi likambo yango oyo wana oyo tozali koloba ya konetwa ya lingomba na kati na biblia ebengami na bakombo motoba bokeseni. oyo ya liboso ezali ete l'avènement du Seigneur to mpe na lingala koya na nkolo na biso. c'est écrit dans 1 Thessaloniciens 4, verset 15. tokomana yango na kati na mokanda na moko batesaloniki nzela ya monene mine nzela ya moke 15. Il y a aussi les jours du Seigneur. ebengami mpe lisusu na kombo ete mokolo ya nkolo. Cela est écrit dans 1 Thessaloniciens chapitre 5 verset 2 et dans 2 Pierre chapitre 3 verset 10. wana nde tokomona yango ekomami na kati na mokanda na moko batesaloniki nzela ya monene 5 nzela ya moke 2 mpe na 2 petelo na mokanda na 2 petelo nzela ya monene 3 nzela ya moke 10. Il y a aussi le retour du Seigneur. boye ebengami mpe lisusu na kombo ya kozonga ya nkolo. Cela est écrit dans Matthieu 24 verset 30 et dans Jean 14 verset 3, aussi dans Hébreux 10 verset 37. boye wana tokomona yango na mikanda oyo 3 mokanda na mateya nzela ya monene 24 nzela ya moke 3 mpe lisusu na mokanda na yohani nzela ya monene 14 nzela ya moke 3 mpe oyo ya suka na mokanda na ebelo nzela ya monene 10 nzela ya moke 37. Il y a aussi la délivrance des chrétiens. boye ebengami mpe lisusu na kombo ya kosikolama ya bakristo. Dans Luc 21 verset 28 et dans Hébreux 9 verset 28. tokomona yango ekomami na mikanda 2 oyo ya liboso na mokanda na luka nzela ya monene 21 na moko mpe nzela ya moke 21 na mwambe oyo na mokanda ya 2 na mokanda na ebelo nzela ya monene libwa nzela ya moke 21 na mwambe. Il y a aussi l'avènement du jour des dieux. yango mpe lisusu ebengami na kombo mokolo oyo nzambe abongisi. Cela est écrit dans 2 Pierre chapitre 3 verset 12. yango ekomami na kati na mokanda na 2 petelo nzela ya monene 3 nzela ya moke 12. Il y a aussi le retour du Fils de l'homme. ya suka bazali kobenga yango kozonga ya mwana ya moto. yango ekomami na kati na mokanda na mateya nzela ya monene 10 nzela ya moke 23. Cela est écrit dans Matthieu 10 verset 23 et etc. Donc il y en a d'autres. mpe ezali mpe na misusu na balolenge ebele kaka biso totangi kaka ndambo wana. Nous verrons alors le Seigneur face à face et à partir de ces moments-là, nous serons pour toujours avec lui. boye mokolo yango tokomona nkolo na biso miso na miso zolo na zolo. kobanda mokolo wana biso tokobanda kozala na ye sikoyo elongo libela na libela mpe bisika nyonso. Pendant l'Ancien Testament, les Juifs avaient reçu des prophéties sur la venue du Seigneur et ils pensaient que cette venue serait uniquement celle pendant laquelle il mettrait tout de suite fin au règne des nations païennes et que par lui, les Juifs régneraient au-dessus de toutes les nations immédiatement. boye bandeko na biso makomi elobi ete uta bandeko ya kala bayuda bazalaki kolendisama na nzela ya basakoli mpo na ntina na koya na nkolo. kasi na makanisi na bango bazalaki kokanisa ete ntango nkolo yesu kristo nde azalaki koya to mpe akoya na ngonga wana nde na ntango wana nde ye alingaki kosukisa bokonzi ya bapagano.
bongo simanango na makanisi na bango bakanisaki ete kolo Yesu Kristo nde akopesa bango bokonzi po ete bango banvuma na mokili mobimba. Les Juifs de l'Ancien Testament ne savaient pas que le Seigneur allait venir par 2 fois. Bayuda oyo ya bandeko ya kala basosolaka te bayebaka te ete nkolo Yesu Kristo alingaki koya mbala mibale, mbala moko te kasi mbala mibale. Une première fois pour sauver d'abord du péché les enfants de Dieu par la mort du Christ sur la croix. Na kati ya mbala mibale wana esengelaki nkolo na biso aya oyo ya liboso alingaki nde koya kokufa na ekulusu po ete akangola biso na masumu na nzela na liwa na ye na ekulusu. Puis une deuxième fois afin d'enlever son peuple puis d'établir son règne sur la terre par la suite. Bongo nde oyo ya mbala mibale nde koya na ye ezalaki ezali nde po aileka kati na kozwa lingomba to pe kozwa baye oyo nyonso tu bandimelaki ye mpo na kozwa bango oyo tokobenga ete konetwa ya basantu to pe ya lingomba. Bongo nde na nsima na yango kolo akoleka kati na kotia bokonzi na ye na mokili mobimba na nsima na yango. Ils étaient donc loin d'imaginer que Dieu avait prévu de s'installer définitivement plus tard avec son peuple. Na makanisi na bango bayebaka te ete nzokande nzambe abongisaki ete avanda elongo na libota na ye mobimba. Dans une nouvelle terre qu'il allait créer en dehors de la terre actuelle. Kasi kovanda wana ya nzambe elongo na libota na ye elingaki kozala mabele oyo biso tozali konyanta sikoyo te kasi na mokili mosusu ya sika oyo abongisi yango wana nde ekuta likolo kokita. C'est lors de sa première venue sur la terre que le Seigneur fit comprendre qu'il allait revenir sur la terre prochainement afin de prendre son église et de punir les méchants. Tango nkolo Yesu Kristo ayaki mbala liboso nde na tango wana ya asosolisaki bango ete na koya lisusu na kozonga mpo na kozwa lingomba na ngai mpo ete banetwa nsima na yango ngai na kobeta bayebanso tu oyo bazalaki motema kanza to mpe bato na masumu. Il annonça qu'il allait établir son règne sur la terre pendant un temps, puis offrir une vie éternelle à ses serviteurs dans la nouvelle Jérusalem qui descendra du ciel, selon la vision qu'il montra à Jean qui écrivit les livres de l'Apocalypse. Bongo nkolo Yesu Masiya na nzela na yango azalaki kotalisa bakristo to mpe azalaki kotalisa bayekoli na ye to mpe baye nyonso to bakolika kati na kondimela ye na bayuda elongo ete akotia bokonzi na ye na kati na mokili mpo na mwangonga moke ya mvula koto mpe bongo akopesa bomoi na seko na bandimi nyonso to mpe basali na ye nyonso tu mpo ete moko na moko aleka kati na konvuma to kokota to kovanda na Yerusaleme ya sika oyo ekouta likolo kokita kolandisama na ndenge yatalisaki Yohani oyo amonaka mokanda na emoniseli oyo tobengi na français Apocalypse. Mais beaucoup des Juifs n'avaient hélas pas compris le langage du Seigneur, vu que pour eux, ils s'attendaient à voir un Messie qui allait établir tout de suite son règne dans Israël de leur époque. Boye bayuda bazalaki kososola te nini onkolo Yesu Masiya azalaki koleka kati na koyebisa bango po bango na makanisi na bango ete bakanisaki ete kolo ayaki nde na ngonga wana esengelaki ata bokonzi na kati na mokili po ete mabele ya Israël eleka kati na kozala likolo to pe envuma likolo ya mabele mosusu. C'est ainsi que certains Juifs attendent encore jusqu'à ces jours, c'est qu'ils pensent être une première venue du Messie, alors qu'il était déjà venu sous les noms du Seigneur Jésus-Christ. Yango wana bandeko na biso bomonaka ete bayuda mosusu bazelaka kaka uta sikoyo kolo to pe Mesia oyo nzambe alakaka na kati na makomi. Nzoka nde Mesia wana asi ayaka na kombo ya nkolo Yesu Kristo. Et c'est à cause de cela que lorsque le temps sera venu où l'Antichrist devra se manifester concrètement sur la terre, ce dernier sera d'abord accueilli à bras ouverts par les Juifs qui n'ont pas cru au Seigneur Jésus-Christ. Talan bandeko na biso nde bongo na tina wana pona kozanga kondimela nkolo Yesu Masiya wana tangu ya yaki bayuda sikoyo tangu monguna ya nkolo Yesu Kristo tope moyini ya nkolo Yesu Kristo
oyo babengi na lopoto na kombo ya antichrist. Tangu ye akoya bayuda bakoyamba na maboko polele pona bango bakozwa lokola Messia oyo nzambe alakaka bango. Mais plus tard, les Juifs qui vont recevoir ces faux messies comprendront qu'il n'est pas le Messie qui avait été promu par Dieu. Ndeka kana sima nde bayuda yango bakoleka kati na kososola ete oyo bango bayambi wana azali mongune ya nkolo Yesu Kristo to pe moyini ya nkolo Yesu Masia oyo tobengi na lopoto antichrist. Bongo balingami na biso na kati na nkolo Yesu Masia bakoleka kati na kososola ete Satana akosaki bango ekozala pona bango baluka sikoyo lolenge ya koluka kozongela nkolo Yesu Masia oyo penza ya solo. Pourtant, Dieu avait fait connaître son plan de sauver ses enfants et avait indiqué d'avance les événements qui allaient se dérouler avant et après sa venue, en parlant de cela aux prophètes de l'ancienne alliance ainsi qu'à ceux de la nouvelle alliance. Nzokande nzamba bongisaki makambo nyonso tu. Déjà asi aibisaka na nzela basakoli ya kala. Ete botala bino bayuda, botala makambo ekosalama. Yambo nkolo Yesu Kristo Mesia aya. Petangu yako ya botala makambo yako sala. Pe botala pe sima kufa ndenge ekozala. Kola selo beleki bango makambo na nyonso tu wana bandakala na kati na bondeko ya kala. Nous allons donner quelques versets bibliques dans lesquels le Seigneur avait indiqué dans l'ancienne alliance sa venue sur la terre, ainsi que ce qu'il avait promis dans la nouvelle alliance concernant son retour sur la terre. Yango wana sikoyo bandeko biso na bino to okende komona na kati na makomi. Bilaka oni nzambe apesaka bayuda pona kotalisa bango ete Mesia azali koleka kati na koya. Pe makambo oyo ya kosala. Pe to okende pe na bondeko ya sika. Po to okende pe kotala kuna ndenge nini bilaka yango ekokisamaki. Prophétie de la venue du Seigneur dans l'ancienne alliance. Boye bandeko na biso yango wana tobengi yango na kombo ya masakoli ya koya na nkolo Yesu Kristo. Masakoli oye komami na bondeko ya kala. Prenons le cas du prophète Ésaïe à qui Dieu dit ce qui suit dans boye moto ya liboso to okende kozwa mosakoli Isaya. To kende komona makambo oyo kolo alobelaki ye dans Ésaïe chapitre 40 verset 10 à 11. Na mokanda na Isaya nzela ya monene tukumine nzela ya moke zomi pe na zomi na moko. Voici le Seigneur l'Éternel vient avec puissance. Botala nkolo nzambe na bomoy azali koya na nguya nyonso. Et de son bras il commande. Kaka na loboko na ye ye azali kokweyisa mitindo. Voici le salaire est avec lui et les rétributions le précèdent. Botala ete azali koya elongo na lifuta. Pe lifuta yango ezali kokoma ya mbokutu ye akoma. Comme un berger, il paîtra son troupeau. Boye lokola mobateli bampate akoleka kati na kobatela bampate na ye. Il prendra les agneaux dans ses bras et les portera dans son sein. Ye akoleka kati na kozwa bana ya mpate na maboko na ye ndenge mama amemaka mwana. Il conduira les brebis qui allaitent. Ye akoleka kati na kotambusa bampate oyo bakomelisa bampate mosusu mabele. Dans Ésaïe 35 versets 3 à 4. Boye tokende kozwa mokanda ya mibale na mokanda na Isaya nzela ya monene tuku misato na mitano nzela ya moke misato pe na mine. Fortifiez les mains languissantes et affermissez les genoux qui chancellent. Makomi elobi boye bopesa makasi na maboko oyo esi elembi. Pe boleka kati na kolendisa mabolongo nyonso oyo ezali na kolemba. Verset 4. Dites à ceux qui ont le cœur troublé, prenez courage, ne craignez point. Boyebisa bayebanso tu oyo babungisi kimia ete boleka kati na kozwa makasi bolongola kobanga. Voici votre Dieu, la vengeance viendra, la rétribution de Dieu. Il viendra lui-même et vous sauvera. Botala ete nzambe na bino azoleka katikati na koya. Ye akoleka kati na kopesa mbano na moko bay oyo basalaki mabe bakozwa lifuta na bango. Bongo nzambe akopesa pe lifuta oyo ya malamu na bayebanso tu oyo bandimelaki ye pe akobikisa bango. Ye moko penza aza koleka kati na koya. Ces passages bibliques parlent de la venue du Seigneur sur la terre. Makomi oyo touti kotanga sikoyo ezali kolobela koya na nkolo Yesu Masia na kati na mokili. Nous savons maintenant qu'avec les informations tirées du Nouveau Testament,
que ces versets parlent plutôt du retour du Seigneur sur la terre. Soki totali bondeko ya sika na ndenge oyo nkolo asosolisi biso yango ezali kososolisa biso ete na mokapo oyo mibale totangi oyo ya bondeko ya kala ya Isaya ezali nde nzambe azalaki koyebisa bango koya ya nkolo Yesu Masiya oyo ya mbala ya mibale nde kasi oyo ya mbala ya liboso te. Dans notre message, nous allons voir que l'enlèvement de l'Église se fera lors de ce retour du Seigneur. Yango wana na nzela ya mateya na biso nzambe asosolisi biso banso biso na bino ete konetwa ya lingomba to ya basantu ekosalama na nde na mbala oyo ya mibale oyo nkolo Yesu Kristo tango azali koya kozwa lingomba na ye. Prenons aussi le cas du prophète Daniel, à qui Dieu dit dans Daniel 7, versets 21 à 27. Bandeko na biso na kati na nkolo Yesu Kristo tokende pe lisusu komona mosakoli Daniel na oyo nzambe alobelaki ye na kati na mokanda na Daniel nzela ya monene sambo nzela ya moke tuku mibale na moko ti na tuku mibale na sambo makomi alobi ete j'ai vu cette corne faire la guerre aux saints et l'emporter sur eux. Na monaki liseke yango wana ya moke liseke yango azali kobundisa basantu pe azali kolonga bango. Verset 22. Jusqu'au moment où l'ancien des jours vint donner droit aux saints du Très-Haut, et le temps arriva où les saints furent en possession du royaume. Bongo tina tango oyo ete mobange ya mikolo ye moko ayaki kopesa bokonzi epai ya basantu. Bongo nde tango yango nde ekokaki po ete basantu bakota to pe baleka kati na kozwa bokonzi na bokonzi oyo nkolo Yesu Masiya akonvuma. Verset 23. Il me parla ainsi. Le quatrième animal, c'est un quatrième royaume qui existera sur la terre, différent de tous les royaumes. Boye, angelu ayebisi ngai boye ete nyama oyo ya mini ozali koleka kati na komona nyama yango ezali nde bokonzi oyo ya mine oyo koya na kati na mokili. Bokonzi yango ekozala na bokeseni na babikonzi mosusu oyo esi eleka. Et qui dévorera toute la terre, la foulera et la brisera. Bongo bokonzi yango ekoleka kati kati na ko nyatela mabele mokili mobimba ekoleka kati na ko bebisa mokili mobimba pe ekoleka kati na ko buka buka mokili mobimba. Verset 24. Les 10 cornes, ce sont 10 rois qui s'élèveront de ce royaume. Boye, maseke zomi oyo moni ezali nde bakonzi zomi oyo bakoleka kati na konvuma na kati na bokonzi wana. Et un autre se lèvera après eux, il sera différent des premiers, et il abaissera 3 rois. Bongo, liseke ya zomi na moko ekoleka kati na kobima, ekozala ya moke, kasi na kimoke wana kaka, ekokweisa bakonzi misato oyo ye akutaki. Verset 25. Il prononcera des paroles contre les Très-Hauts. Bongo liseke yango wana ya moke, akoleka kati na koloba maloba mabe liboso ya nzambe to pe pona tina na nzambe. Il opprimera le saint du Très-Haut. Akonyokola basantu oyo babondelaka nzambe ya likolo. Et il espérera changer les temps et la loi. Boyena makanisi ne ya mabe to na posa ne ya mabe akoluka abongola mibeko ya nzambe pe aleka kati na kobongola tango. Et les saints seront livrés entre ses mains pendant un temps des temps et la moitié d'un temps. Bongo basantu bakokwea na maboko na ye akonyokola bango bamvula misato na ndambo. Verset 26. Puis viendra le jugement, et on lui ôtera sa domination qui sera détruite et anéantie pour jamais. Bongo simana yango nde kosambisama ekoleka kati na koya bakobotola liseke yango bokonzi pe bakoleka kati na kobebisa yango to pe kukoleka kati na koboma yango ekobunga libela ekozala lisusu te. Verset 27. Le règne, la domination et la grandeur de tous les royaumes qui sont sous les cieux seront donnés au peuple des saints du Très-Haut. Boye, bokonzi, konvuma, monene ya kibokonzi, nyonso tu oyo wana ya mokili, ekopesamela libote ya basantu oyo babondelaka nzambe ya likolo. Son règne est un règne éternel
et tous les dominateurs le serviront et lui obéiront. Boye bokonji ya nkolo Yesu Kristo ekozala to mpe ezali bokonzi moko ekoumela libela na libela. Boye basantu oyo nkolo akotombola po ete baleka kati na kokamba na kati na kibokonzi yango, bango bakoleka kati na kosalela nkolo Yesu Kristo mpe bakoleka kati na kotosa ye bango nyonso. Dans ces passages bibliques, l'un de ceux qui étaient là dans sa vision, donc un ange, expliqua à Daniel des choses qui devraient avoir lieu dans ce monde, et depuis lors, plusieurs de ces choses se sont déjà réalisées. Na makomi oya Daniel tuuti koleka kati na kotanga na Daniel nzela monene sambo oyo tomoni awa. Angelu azali koleka kati na koyebisa Daniel makambo oyo koya na kati na mokili. Esenge toleka kati na koyeba ete na makambo mingi Angelu alobaki mingi na yango pese ekokisama déjà. Nous pouvons comprendre que la petite corne citée dans le verset 21 est donc l'antichrist ou l'antéchrist. Esenge na biso toleka kati na koyeba ete liseke wana ya moke oyo touti koyoka liseke ya moke oyo ekomami na kati na mokanda ya Daniel nzela monene sambo, kasi na mokapo to mpe na nzela ya moke tuku mibale na moko. Liseki wana ya moke ezali nde motelemeli na nkolo Yesu Kristo to mpe moyini ya nkolo Yesu Masiya oyo tobengi na français antichrist to mpe antéchrist, qui va malmener le sein du Très-Haut, donc les enfants de Dieu. Boye akonyokola basantu oyo babondelaka nzambe ya likolo elingi koloba ete bana na nzambe. Donc, les enfants de Dieu, ce sont les chrétiens, y compris les juifs qui croient au Seigneur. Na kati na yango ezali ba Kristo elongo na ba Yuda oyo bandimelaka nkolo Yesu Kristo. Et que cela se passera avant que le Seigneur Jésus-Christ revienne sur la terre pour donner droit au sein du Très-Haut. Liseki wana ya moke akonyokola basantu, akonyokola bango yambo nkolo Yesu Masiya aya kozwa lingomba na ye po ete baleka kati na konetwa. Donc donner droit au sein du Très-Haut signifie donner une réponse favorable aux requêtes et rendre justice aux enfants de Dieu à propos de toute injustice pratiquée sur eux. Yango makomi alobaki ete tomonaki mobange ya mikolo apesaki bokonzi ya mokili epai ya basantu. Elingi koleka kati na koloba ete ezali nde na ntango wana nzambe akopesa eyano mpenza ndenge yango esengeli na bana na nzambe nyonso tu oyo bazalaki koleka kati na konyokoma mpe kolela ntango wana bazalaki konyokola bango na kati na mokili. Ce sera donc à l'occasion de l'avènement du Seigneur que le temps sera venu où les saints entreront en possession du royaume. Bongo bandeko na biso ekozala nde na ntango wana mokolo kolo Yesu Kristo akoleka kati na kozonga nde na ntango yango wana nde basantu bakozwa bokonzi ya kokota mpe konvuma na bokonzi ya nkolo Yesu Kristo. Le Seigneur installera son règne de 1000 ans sur la terre après l'enlèvement de son Église. Esengeli penza toyoka malamu tofungola matoi ete nkolo Yesu Kristo akotia bokonzi na kati na mokili, bokonzi oyo koumela mvula koto moko, akotia yango kaka sima ya koneto ya basantu. Esengeli koneto ya basantu eya liboso bongo sima nkolo Yesu Kristo akotia bokonzi wana na sima ya koneto ya basantu. Il est indiqué dans le verset 27 que le Seigneur donnera la domination de la terre à ses saints et ils seront tous sous le règne du Seigneur lui-même. Ils le serviront et lui obéiront tous. Yango komami ete na kati na nzela ya moke tukumi bale na sambo ya mokanda na Daniel otute koleka kati na kotanga kolo kuna na kati alobi ete akopesa kolo Yesu Masiya nde moto akopesa bokonzi pe konvuma epai ya basantu pe basantu nyonso bakoleka kati na kosalela nkolo Yesu Kristo pe na kotosa ye bango nyonso. Le règne que le Seigneur donnera à ses saints sera éternel, car le saint que Dieu établira comme roi sur les nations conserveront la gloire de leur royauté jusque dans la nouvelle Jérusalem qui descendra du ciel. Esenge tuleka kati na koyeba ete nkolo Yesu Kristo tanga kopesa bokonzi epai ya basantu po ete baleka kati na konvuma na kati na mokili. Esenge toleka kati na koyeba ete moto mosusu akolongola bango akozala te. Basantu bakoleka kati na koumela na konvuma elongo na nkolo Yesu Masiya elongo ti na kati na mabele ya sika
to na Yerusalem ya sika basantu wana bakozala kaka kati na konvuma. Voir cela dans le livre de l'Apocalypse, chapitre 21 au verset 24, dans lequel il est dit que yango ekomami na kati na mokanda na kobimisa sekele nzela ya monene tuku mibale na moko nzela ya moke tuku mibale na mine elobi boye. Les nations marcheront à sa lumière et les rois de la terre y apporteront leur gloire. Mabota nyonso ya mokili bakotambola na mpole na ye, bongo bakonzi ya mokili nyonso bakoleka kati na komemela Nkolo Yesu Kristo kembo. Nous vous conseillons de lire tout Apocalypse 21 pour une bonne compréhension. Boye soki olingo sosola makambo yango tosengi na ndeko na biso tanga mokanda na kobimisa sekele mobimba oyo ya na nzela ya monene tuku mibale na moko. En outre, nous voyons dans ces chapitres de Daniel 7 que Dieu révèle aussi à Daniel comment le Père, sous les noms de l'Ancien des jours, avait donné la domination éternelle, la gloire et le règne qui ne sera jamais détruit au Seigneur Jésus-Christ, qui était sous l'apparence d'un fils de l'homme. Voir cela dans Daniel 7, versets 13 à 14. Boye bandeko na biso, eloko mosusu yango, tango totangaki mokanda na Daniel, nzela monene sambo wana toti koleka kati na kotala. Tomoni ete Nzambe tata azalaki ko mimonisa na ngonga wana na kombo ya mobange ya mikolo. Boye yi azwaki bokonzi apesaki epai ya Nkolo Yesu Kristo. Na tango wana Nkolo Yesu Masiya amimonisamaki na kombo ya mwana na moto. Soko lingi komona yango tala mokanda na Daniel nzela monene sambo nzela moke zomi na misato tina zomi na mine. Et dans Daniel chapitre 7 verset 22, il est indiqué à Daniel que c'est lui qui viendra donner droit au sein du Très-Haut et l'Ancien des jours. Boye, soki tokiti mo moke na se na mokanda na Daniel nzela monene sambo nzela moke tuku mibale na mibale. Kuna na kati toyokoleka kati na komona ete makomi eza koleka kati na koloba ete Nkolo Yesu Kristo yende moto abengamaki sikoyo na kombo pe ya na kombo pe ya mobange ya mikolo nde aye sikoyo kopesa bokonji epai ya basantu. Ceci nous apprend que le Seigneur Jésus-Christ est aussi appelé l'Ancien des jours comme son Père. Boye, toyokoleka kati na kososola ete Nzambe tata abiangamaka na kombo ya mibange ya mikolo. Bongo pe lisusu toyokomona ete Nkolo Yesu Masiya pe lokola ye pe azali pe koleka kati na kobiangama lokola tata na ye na kombo pe ya mobange ya mikolo. C'est aussi l'un des faits qui confirme ce qui est dit dans Jean chapitre 10 verset 30. Moi et le Père nous sommes un. Yango Nkolo Yesu Masiya ayebisaka biso na kati na bondeko ya sika na mokanda na Yohani nzela ya monene zomi nzela ya moke tuku misato alobaka ete ngai na tata tozali se moko. Il est dit dans Michée chapitre 5 verset 2 que et toi Bethléem Ephrata, petite entre les milliers des Judas, de toi sortira pour moi celui qui dominera sur Israël et dont l'origine remonte aux temps anciens, au jour de l'éternité. Soki tolingi tomona yango penza polele epai Nkolo Yesu Kristo babengi epe mobange ya mikolo toza mokanda na Mika nzela monene mitano nzela moke mibale makomi alobi boyi ebongo yo Beteleyeme Efrata ozali mwa moke mboka moko ya moke na kati na mboka monene mo engumba ya Bayuda kasi yeba ete na kati na yo na kobimisa mokonzi oyo akonvuma na kombo na ngai ye azali moto ya lelo te kasi azali moto oyo auta yambo mokili tope mikolo ya mokili esalama boye azali mobange ya mikolo. Les versets ci-dessus indiquent que le Seigneur Jésus-Christ est l'Ancien des jours au même titre que son Père Dieu. Boye mokanda na Mika nzela monene mitano nzela moke mibale oyo tuti koleka kati na kotanga ezali komonisa biso polele ete Nkolo Yesu Kristo bazali pe kobenga ye mobange ya mikolo lokola pe tata na ye pe azali mobange ya mikolo ndenge moko. Dans Daniel chapitre 7 verset 26 à 27, il nous est indiqué que la domination que le Seigneur Jésus-Christ donnera aux saints restera éternelle.
mais que toute autre domination d'avant qui régnait sur la terre seront toutes détruites et anéanties à tout jamais. bandeko na biso mokanda oyo ya daniele ezali kofongolela biso makambo minene totala yango na lisusu na mokanda na daniele nzela ya monene sambo nzela ya moke tuku mibale na motoba tina tuku mibale na sambo makomi elobi ete bokonzi oyo nkolo yesu kristo akopesa epai ya basantu yango ekowumela libela na libela kasi bokonzi oyo ya bato ya mokili ya sikoyo ekoleka kati na kobebisama ntango nkolo yesu kristo akoya akoleka kati na kobebisa yango nyonso mpe nyonso wana ekozala lisusu soki moke te. Les rois actuels ne sont là que pour un petit temps, mais les rois que Dieu établira lors de son retour sur la terre resteront des rois pour l'éternité. esenge toleka kati na koyeba ete bakonzi ya mokili oyo bazali sikoyo bazali kaka kovuma mpo na ntango moke kasi bakonzi oyo nkolo yesu kristo akoleka kati na kotia na kati na konvuma bango bakoleka kati na koumela libela na libela. C'est pour cela que l'Apocalypse chapitre 21 verset 24 yango wana mokanda na kobimisa sekele nzela monene tuku mibale na moko nzela ya moke tuku mibale na mine que nous avons lu plus haut atteste ces faits. oyo touti kotanga na oyo uti koleka wana ezali nde koloba makambo yango penza ndenge wana. Sachant qu'avant que le saint puisse devenir des dominateurs, esengeli toleka kati na koyeba ete yambo basantu baleka kati na kobanda konvuma il y aura d'abord l'enlèvement de l'épouse du Christ. esengeli toleka kati na koyeba ete basantu yango ekosengela bango banetwa yambo Appelé ici le saint du Très-Haut. nde bongo basantu yango babengi bango awa basantu ya nzambe ya likolo. Comprenons que les rois qui domineront sous le règne du Christ seront établis par le Seigneur lui-même. yango esengeli na biso toleka kati na koyeba ete bakonzi oyo bakoleka kati na konvuma na ntango wana ya bokonzi ya nkolo yesu masiya ezali bongo nkolo yesu masiya ye moko nde moto akotia bango na kati na kiti na bokonzi selon les récompenses auxquelles ils auront droit. yango ekozala kolandisama na moko kolandisama na mosala ye asalaki na kati na mokili bongo nde ye mpe akozwa mbando to mpe lifuta oyo nini mpenza yango esengeli koleka baninga mosusu. Lire cela dans Luc chapitre 16 verset 10 à 12 qui explique à qui le Seigneur confiera des grandes choses. bongo tozali komona yango na kati na mokana na luka nzela ya monene zomi na motoba nzela ya moke zomi tina zomi na mibale kuna nde na kati nkolo yesu kristo aza koleka kati na kotalisa ete akopesa makambo ya minene epai ya banani mpe makambo ya mike epai ya banani. Et dans Matthieu 25 verset 14 à 30 qui parle de l'histoire des talents. boye soki tokoki kozwa mokanda na mateya nzela ya monene tuku mibale na mitano nzela ya moke zomi na mine ti na tuku misato kuna tokoleka kati komona nkolo akolobela biso makambo ya lifuta to mpe mosala apesaki moko na moko. Les saints qui domineront seront tous sous l'autorité du Seigneur Jésus-Christ. basantu oyo bakoleka kati na konvuma bango nyonso bakozala na se ya bokonzi ya nkolo yesu kristo. Ils les serviront et lui obéiront avec tous ceux sur qui ils domineront. bango wana nyonso tu bakosalela nkolo yesu kristo bakozala na se ya bokonzi na ye bongo bakobanda kotosa ye bango nyonso. Les saints qui domineront pétront les nations avec une verge de fer, selon ce qui est écrit dans l'Apocalypse, chapitre 2, versets 26 à 29, qui dit ceci. bandeko na biso eza na likambo moko ya monene tolingi toyebisa bino awa nkolo yesu masiya alobi ete basantu oyo nkolo akopesa bango kiti ya bokonzi mpo baleka kati na konvuma basantu wana bakoleka kati na kotambusa to kokonza mokili na lingenda ya libende tokomona yango na kati na mokanda na kobimisa sekele nzela ya moke nzela ya monene mibale nzela ya moke tuku mibale na motoba tina tuku mibale na libwa elobi boye. À celui qui vaincra et qui gardera jusqu'à la fin mes œuvres, je donnerai autorité sur les nations. moto oyo akoleka kati na kolonga mpe oyo akoleka katikati na kobatela mosala na ngai ntina suka na kopesa ye bokonzi likolo ya mabota. Verset 27. Il les pétera avec une verge de fer comme on brise le vase d'argile,
ainsi que moi-même j'en ai reçu le pouvoir de mon Père. Boye basantu yango bakoleka kati na kokonza bato ya mabota na lingenda ya libende kolandisama na ndenge moko babukaka kopo oyo esalami na mabele ndenge ngai moko nazwi bokonzi kouta epai na tata na ngai. Verset 28. Et je lui donnerai l'étoile du matin. Boye nakopesa ye minzoto ya tongo. Verset 29. Que celui qui a des oreilles entende ce que l'Esprit dit aux églises. Boye oyo azali na matoi ayoka oyo molimo akoloba na balingomba. Nous savons que dans les royaumes des dieux, il y aura des grands et des petits parmi les saints. Toyebi ete na kati na basantu kuna na kati na bokonzi na likolo ekozala ba oyo bakozala bato minene pe ba oyo bakozala bato mike. Selon ce qu'ils auront fait sur la terre par rapport au commandement du Seigneur. Nyonso tu wana ezali kaka kolandisama ndenge moko la moko asalelaki nzambe kolandisama na mibeko ya nkolo. Lire Matthieu 5, verset 19 qui dit ceci. Tokomona yango na kati mokana na Mateya nzela ya monene mitano nzela ya moke zomi na libwa. Celui donc qui supprimera l'un de ses plus petits commandements et qui enseignera aux hommes à faire de même sera appelé le plus petit dans le royaume des cieux. Makomi alobi ete moto oyo akolongola ata liloba moko ya nzambe ya moke bongo ati pe ya bato mosusu basalaka lolenge wana. Makomi alobi ete moto yango bakobenga ye mwana moke na kati na bokonzi na nzambe. Mais celui qui les observera et qui enseignera à les observer, celui-là sera appelé grand dans le royaume des cieux. Kasi moto oyo akobatela liloba ya nzambe pe akotia bato pe basala lolenge wana ye akobenga moto monene na kati na bokonzi na nzambe. Dans l'Ancien Testament, Dieu parlait aussi de certaines choses qui se passeront après l'enlèvement de l'Église. Na bondeko ya kala bandeko na biso nzambe azalaka pe koloba na makambo mosusu oyo ekosalama sima ya koneto ya lingomba. Ces choses étaient donc dites sous une forme prophétique. Makambo yango elobamaki na lolenge ya masakoli. Dans Ésaïe 63, versets 1 à 6, il est dit ceci. Na kati na mokanda na Isaya nzela ya monene tuku motoba na misato nzela ya moke mokoti na motoba makomi elobi boyi. Qui est celui qui vient d'Édom, de Bostra, en vêtements rouges? Motuna etuna miete oyo wana auti na mboka Edom na Botsra azali koya na bilamba ya motane boye ye azali nani? En habit éclatant et se redressant avec fierté dans la plénitude de sa force. Na elamba na ye ezali koleka kati na kongenga pe azali kotambola na fier nyonso pe na kotondisama na nguya nyonso azali nani? C'est moi qui ai promis le salut, qui ai le pouvoir de délivrer. Bongo eyano epesami boye ete ezali nde ngai moto nalakaki lobiko ngai nde moto nazali na nguya ya kokangola. Verset 2. Pourquoi tes habits sont-ils rouges et tes vêtements comme les vêtements de celui qui foule dans la cuve? Bongo motuna ya mibale etunameli ye boye. Pona nini bilamba na yo ezali motane? Bongo bilamba yango ezali lokola moto oyo auti kosala vinyo konyata vinyo oyo ya motane bongo mai ya vinyo esopeli ye na elamba mobimba. Verset 3. J'ai été seul à fouler au pressoir. Bongo ye azongisi boye nazalaki kaka ngai moko kati na konyata ba vinyo po ete mai ya vinyo oyo ya motane ebima. Et nul homme d'entre les peuples n'était avec moi. Bongo ezalaki na moto moko te na libota na ngai mobimba oyo ayaki kosunga ngai. Je les ai foulés dans ma colère, je les ai écrasés dans ma fureur. Boye na kanda nyonso nazalaki na yango na nyatelaki bato wana ya mabe na makolo na ngai pe na buki bango na kanda nyonso nazalaki na yango. Leur sang a jailli sur mes vêtements et j'ai essuyé tous mes habits. Yango wana nde makila na bango esopaneli ngai na bilamba pe bilamba nyonso tu ekomi motane ndenge bozoleka kati komona boye. Verset 4. Car un jour de vengeance était dans mon cœur et l'année de me racheter est venue. Po ete na batelaki mokolo moko na motema na ngai oyo esengelaki na ngai ndaleka kati na kobeta bato ya mokili oyo bazalaki bato mabe oyo banyokolaki basantu. Verset 5. Je regardais et personne pour m'aider. Nazalaki kotala pe moto akosunga nga azalaki te. J'étais étonné et personne pour me soutenir. Akamwaki mingi
Alors mon bras m'a été en aide et ma fureur m'a servi d'appui. Bongo loboko na ngai nde moto yaki kosunga ngai, pe kanda na ngai nde yango ezalaki likonzi na ngai. Verset 6. J'ai foulé des peuples dans ma colère, je les ai rendus ivres dans ma fureur, et j'ai répandu leur sang sur la terre. Boye, na nyatelaki bato ya mokili na kanda nyonso bato oyo bazalaki bato ya mabe, pe na komisi bango lokola bato oyo balangwe kanda ya Nzambe, bongo makila na bango nde esopaneli ngai. Les versets 3 ci-dessus indiquent pourquoi le Seigneur porte un habit teint de sang. Mokapo to pe nzela ya moke oyo ya misato ezali kopesa biso penza ndimbola to pe eyano pona nini bilamba ya nkolo Yesu Kristo etondisamaki na makila. La réponse est donnée aussi dans le livre de l'Apocalypse chapitre 19 versets 11 à 16 qui raconte ce qui suit. Bandeko na biso eyano epesameli pe biso soko lingi komona elamba yango ya makila o nkolo Yesu Masiya azalaki na nzoto na ye, tala yango na kati na mokanda na kobimisa sekele nzela ya monene zomi na libwa, nzela ya moke zomi na moko tina zomi na motoba makomi elobi boyi. Puis je vis le ciel ouvert et voici parut un cheval blanc. Boye namonaki ete likolo efongawaki pe namonaki punda moko ya pembe abimaki. Celui qui l'est monté s'appelle fidèle et véritable, et il juge et combat avec justice. Oyo azalaki kotambusa yango kombo na ye ezalaki ete moyenge bene pe Nzambe ya solo. Ye azali kosambisa pe kobunda na boyenge bene nyonso. Verset 12. Ses yeux étaient comme une flamme de feu. Miso na ye ezalaki lokola moto kopela. Sur sa tête étaient plusieurs diadèmes. Likolo ya moto na ye ezalaki na ba mitole ebele. Il avait un nom écrit que personne ne connaît si ce n'est lui-même. Azalaki na kombo moko oyo ekomama oyo moto moko akwai koyeba te kaka yende moko ayebaki. Verset 13. Et il était revêtu d'un vêtement teint de sang. Boye alataki bilamba oyo etondisamaki epolaki na makila. Son nom est la parole de Dieu. Kombo na ye ezali ete liloba ya Nzambe. Verset 14. Les armées qui sont dans le ciel les suivaient sur des chevaux blancs, revêtus d'un fin lin blanc pur. Bongo bibele tope ebele ya basoda oyo ya bokonzi na Nzambe bazalaki koleka kati na kolanda ye na sima. Bango pe moko na moko azalaki likolo ya punda ya pembe, boye balataki banso bilamba ya pembe makasi ya kitoko. Verset 15. De sa bouche sortait une épée aiguë pour frapper les nations. Na monoko na ye mopanga ezalaki kobima, mopanga yango ezalaki ya songe, yango ezalaki pona kobeta bato ya mokili. Il les pétra avec une verge de fer et il foulera la cuve du vin de l'ardente colère du Dieu Tout-Puissant. Boye akoleka kati na kokonza bango na lingenda ya libende. Boye akoleka kati na kobeta kisambeti na kopo oyo etonda kanda ya Nzambe po eleka kati na kosopanela bango. Verset 16. Il avait sur son vêtement et sur sa cuisse un nom écrit, Roi des rois et Seigneur des seigneurs. Na elambam na ye, pe na mopende na ye, kombo moko ekomamaki boye. Kombo yango ekomamaki boye ete mokonji ya bakonji, pe nkolo ya bankolo. Dieu avait parlé aussi de sa colère à venir dans l'ancienne alliance. Boye bandeko na biso na kati na nkolo Yesu Kristo. Soki totali bondeko ya kala, tokomona kuna na kati ti Nzambe pe azalaki koloba, po na tina na kanda na ye, azalaki pe kolobela pe makambo yango. Au sujet de la colère de Dieu, on peut la trouver aussi dans le livre d'Ésaïe, chapitre 13, versets 9 à 11, qui dit ceci. Pona likambo ezali kotala kanda ya Nzambe na kati na bondeko ya kala, tokende komona yango na kati na mokanda na mosakoli Isaya, nzela ya monene zomi na misato, nzela ya moke libwa ti na zomi na moko elobi boye. Voici, les jours de l'Éternel arrivent, jours cruels, jours de colère et d'ardente fureur, qui réduira la terre en solitude et en exterminera les pécheurs. Nakome elobi ete botala mukolo ya nkolo Nzambe na bomoi ezali kokoma. Mukolo moko ya mpasi pe mukolo ya kolela. Oyo ete kanda ya Nzambe
ekoleka kati na kosopa likolo bato na mokili pe ekoleka kati na kotia bango na kati na mpasi pe bato na masumu bakoleka kati na kokufa. Verset 10. Car les étoiles des cieux et leurs astres ne feront plus briller leur lumière, le soleil s'obscurcira dès son lever, et la lune ne fera plus luire sa clarté. Po ete mokolo yango ekozala mokolo oyo minzoto ya likolo ekopesa lisusu pole na yango, ata pe moi ekoleka pe lisusu kongala te, ata sanza oyo ebimaka na likolo yango pe ekopesa pe pole na yango te. Verset 11. Je punirai le monde pour sa malice et les méchants pour leurs iniquités. Boye nzambe alobi ete nde na mokolo wana ye akoleka katikati na kopesa etumbu na bato ya mokili mpo na mayele mabe nyonso bazalaki na yango, pe bato na masumu makomi elobi ete nzambe akobeta bango mpo na tina masumu na bango. Je ferai cesser l'orgueil des hautains et j'abattrai l'arrogance des tyrans. Boye nzambe alobi ete akosukisa enzombo ya baye oyo nyonso tu baza bato ya lolendo pe lofundu, bongo akoleka kati na kobuka-buka kikanza ya bakanza nyonso. Le passage biblique ci-dessus parle donc de la colère de Dieu ainsi que de la punition des méchants. Boye makomi oyo tuti koleka kati na kotanga ezali kolobela biso mpo na tina na kanda ya nzambe pe etumbu ya bato ya masumu bakoleka kati na kozwa. Dieu dévoile ici ce qu'il a expliqué plus tard dans le Nouveau Testament, faisant donc allusion à ce qu'il se passera au jour de son avènement. Awa nzambe akobimisa sekele buta bandeko ya kala makambo ye akoleka kati na kosala pe makambo yango tango toke na bondeko ya sika tokoki koleka kati na komona yango nde bakobenga yango mokolo yango wana nde mokolo ya koya na nkolo. Prophétie de la venue du Seigneur dans la nouvelle alliance. Boyi bandeko na biso na kati na nkolo Yesu Kristo tokokende sikoyo na bondeko ya sika po tokende komona masakoli oyo nkolo apesi mpo na ntina na konetwa ya basantu to pe ya lingomba. Le retour du Seigneur dans lequel aura lieu l'enlèvement nous a été indiqué dans plusieurs écrits des apôtres et des prophètes. Bandeko na biso na kati na nkolo Yesu Kristo kozonga ya nkolo Yesu Masiya po ete aya kozwa lingomba na ye elobameli biso na bandenge ebele na kati na makomi na bantoma pe basakoli na nkolo Yesu Kristo. Prenons le cas de 1 Thessaloniciens chapitre 4 verset 14 à 18 qui dit ceci. Boye tokende kozwa ndakisa ya moko ba Thessaloniki nzela ya monene mine nzela ya moke zomi na mine tina zomi na mwambe makomi elobi boye. Car si nous croyons que Jésus est mort et qu'il est ressuscité, croyons aussi que Dieu ramènera par Jésus et avec lui ceux qui sont morts. Boye soki biso tondimi pe tondimaka ete nkolo Yesu Kristo akufaki pe asekwaki esengeli toleka kati na kondima pe ete nzambe akoleka kati na kozongisa basantu nyonso na bomoi elongo na kati na nkolo Yesu Kristo. Verset 15. Voici en effet ce que nous vous déclarons d'après la parole du Seigneur. Bandeko na biso toleka kati na kotala oyo makomi na nzambe ezali koleka kati na kolobela biso. Nous les vivants, restés pour l'avènement du Seigneur, nous ne dévancerons pas ceux qui sont morts. Biso basantu oyo tokozala na bomoi tokonetwa bato nanu ya liboso mbala moko te, non, kasi ekozala yambo ba oyo bakufa nde bakoleka kati na kosekwa yambo biso na bango nde nsima na yango tokomata nzela moko. Verset 16. Car le Seigneur lui-même a un signal donné à la voix d'un archange et au son de la trompette de Dieu, descendra du ciel, et les morts en Christ ressusciteront premièrement. Boye makomi elobi ete kolo ye moko akopesa elembo na mungongo ya angelu, bongo kelelo na nkolo ekoleka kati na kobeta pe nkolo akoleka kati na kokita kouta na mapata. Na tangu wana eloko nini kosalama makomi elobi ete baye oyo bakufaki na kati na nkolo Yesu Kristo bango nde bato ya yambo bakobanda kosekwa nanu. Verset 17. Ensuite, nous les vivants qui serons restés, nous serons tous enlevés avec eux sur des nuées à la rencontre du Seigneur dans les airs. Bongo nde na sima biso oyo tokozala na bomoi elongo na bango
kolo akoleka kati na komatisa biso po ete tokutana na ye na mapata na mopepe. Et ainsi, nous serons toujours avec le Seigneur. Bongo nde biso tokozala na kolo na biso bisika nyonso pe mikolo nyonso. Verset 18. Consolez-vous donc les uns les autres par ces paroles. Yango makomi koloba ete tolendisama biso na biso na nzela ya bamokapo oyo ya makomi. L'église qui sera enlevée sera composée des chrétiens qui sont vivants sur la terre et ceux qui vont être ressuscités sur la terre lors de la première résurrection. Esengeli toleka kati na koyeba ete lingomba ya nkolo Yesu Kristo oyo ekoleka kati na konetwa eza lingomba oyo esalemi na basantu oyo bakozala na bomoi elongo na basantu oyo bakufa kaka na kati na nkolo Yesu Kristo. Bango wana nde bakosekwa bakosaka na oyo bazali na bomoi. Bongo nde bango wana nde bakoleka kati na konetwa. Les personnes qui constituent l'église seront transformées tous ensemble. Esengeli toleka kati na koyeba ete basantu wana nyonso wana yambo baleka kati na konetwa kolo akoleka kati na kopesa bango banzoto oyo ya sika. Et auront chacun un corps céleste à l'image de Christ lui-même. Boye tokoleka kati na banzoto ya sika ezali banzoto ya baangelu banzoto ya likolo ya bokonzi na Nzambe kolandisama na nkolo na biso nkolo Yesu Masiya ye moko. Voyons ce qui dit aussi 1 Corinthiens chapitre 15 verset 51-52. Soki tokoki kozwa mokanda na moko bakoliti nzela ya monene 15 nzela ya moke 50 na moko tina 50 na mibale makomi elobi boye. Voici, je vous dis un mystère. Nous ne mourrons pas tous, mais tous nous serons changés. Makomi elobi ete botala biso banso tu oyo tozali na bomoi tokokufa te kasi biso banso tu tokoleka kati na kozoba nzoto ya sika. Verset 52. En un instant, en un clin d'œil, à la dernière trompette. Makomi elobi ete na mbala moko na lolenge ya kobeta miso ete kelelo oyo ya suka ekoleka kati na kobeta. La trompette sonnera et les morts ressusciteront incorruptibles et nous serons changés. Boye kelelo tangu yango ekobeta baye oyo bakufa na kati na nkolo Yesu Kristo bakoleka kati na kosekwa na banzoto ya sika. Bongo biso oyo tozali na bomoi banzoto na biso oyo ekolongwa tokozilata pe banzoto ya sika. Lisons aussi Matthieu 24 verset 30 à 31 qui dit ceci. Yango tango toke kotanga mokanda na Mateya nzela ya monene 24 nzela ya moke 37 na 37 na moko makomi elobi boye. Alors le signe du Fils de l'homme paraîtra dans le ciel, toutes les tribus de la terre se lamenteront et elles verront le Fils de l'homme venant sur les nuées du ciel avec puissance et une grande gloire. Makomi elobi ete elembo ya mwana ya moto ekobima na mapata boye babota nyonso ekoleka kati na kolela po ete bakomona kozonga ya mwana na moto likolo ya mapata na nguya nyonso pe na kembo nyonso. Verset 31. Il enverra ses anges avec la trompette retentissante et ils rassembleront les élus des 4 vents depuis une extrémité des cieux jusqu'à l'autre. Makomi elobi ete nkolo Yesu Kristo akotinda nde baangelu na ye na bakelelo to pe na kelelo ya kobeta bongo baangelu bakoleka kati na kosangisa basantu oyo bazali baponami na biteni nyonso mine ya mokili kouta na eteni moko ti na eteni oyo ya suka. Avant de continuer notre message sur l'enlèvement de l'Église, il est important de rappeler à ce niveau que la parole de Dieu contient beaucoup de mystères. Yambo tokende lisusu kokota lisusu na kati na mozindo penza esengeli na biso toleka kati na kotalisa bino ete balingami na biso ezali na ntina penza boleka kati na koyeba ete liloba ya Nzambe eza na mabombami ebele. Nous allons évoquer quelques versets bibliques qui parlent des mystères de Dieu qui nous seront utiles pour la compréhension de notre message de ces jours. Yango ezali na motuya mingi mpo na biso na bino topesa bino baverset to pe bamakapo moko ya Biblia oyo ekotalisa na kati na yango ete mabombami ya Nzambe ezali ebele ekopesa biso nzela po tososola epai oyo tozoleka kati na kokende na mateya na biso. Ephésiens 3
versets 3 à 6 dit ceci. ya liboso tozwi mokanda na baefezo nzela ya monene misato nzela ya moke misato tina motoba makomi elobi boye. C'est par révélation que j'ai eu connaissance du mystère sur lequel je viens d'écrire en peu de mots. ezali nde na nzela ya emoniseli nde ngai naleki kati na kozwa boyebi ya koyeba mabombami oyo nakomeli bino sikoyo na mwa ndambo na mokanda. Verset 4. En les lisant, vous pouvez vous représenter l'intelligence que j'ai du mystère de Christ. Tango bino bokotanga yango bokoleka kati na kososola penza ete nkolo apesi ngai penza mayele po ete naleka kati na kososola mabombami ya nkolo Yesu Kristo. Verset 5. Il n'a pas été manifesté au Fils des hommes dans les autres générations, comme il a été révélé maintenant par l'Esprit aux saints apôtres et prophètes de Christ. Mabombami yango esengeli toleka kati na koyeba ete epesamelaki na bato te na bamikolo uti ekoleka bamvula oyo elekaka na ndenge oyo molimo mosantu apesi biso boyebi na yango sikoyo biso bantoma ya nkolo Yesu Kristo pe basakoli na ye. Verset 6. Ce mystère, c'est que les païens sont cohéritiers, forment un même corps et participent à la même promesse en Jésus-Christ par l'évangile. Libombami oyo nkolo apesi biso bantoma ya nkolo Yesu Masiya pe basakoli. Libombami yango ezali nini? Ezali nde yango oyo nazali koyebisa bino awa. Bapagano nyonso bandimeli nkolo Yesu Kristo elongo na bayuda oyo bandimela nkolo Yesu Kristo bakomi liboke bo moko, bakomi libota bo moko na kati na mabilaka oyo nzambe apesaki biso na kati na nkolo Yesu Masiya oyo tozali komona yango na bondeko ya sika to pe na liloba ya nzambe to pe na sango malamu. Romains 11 verset 25 dit ceci. Mokanda na Baroma nzela ya monene zomi na moko nzela ya moke tukumi baye na mitano makumi elobi boye. Car je ne veux pas, frères, que vous ignoriez ces mystères, afin que vous ne vous regardiez point comme sages. C'est qu'une partie d'Israël est tombée dans l'endurcissement jusqu'à ce que la totalité des païens soit entrée. Yango makomi eza koloba ete esengeli boleka kati na koyeba bino bandeko na biso oyo bondimeli nkolo Yesu Kristo oyo bozalaki libota na bayuda te kasi bowuti na bapagano boyeba ete ezali kaka nde bayuda moke ndambo na bayuda moke oyo bakwei na kati na motema libanga boye nzambe asali yango po ete biso bakristo oyo towuti na bamboka bapagano boye toleka kati biso banso tokota na kati na bonzambe ya nkolo Yesu Masiya. Bongo soki biso banso tutobiki kolo akoleka kati na kozwa bayuda wana akozongisa bango na esika na bango yango nazali kosenga ya bino ete bozala bato kotuta tolo te to bato ya komitombola mapeka te. Éphésiens chapitre 1 verset 9 à 10 dit ceci. Mokanda na Efezo nzela ya monene moko nzela ya moke libwati na zomi makumi elobi boye. Nous faisons connaître les mystères de sa volonté selon les bienveillants desseins qu'il avait formés en lui-même. Alakisi biso mabombami kolandisama na mokano na ye na lolenge oyo ye moko abongisaki yango na kati na ye moko. Verset 10. Pour le mettre à exécution lorsque les temps seraient accomplis de réunir toutes choses en Christ, celles qui sont dans les cieux et celles qui sont sur la terre. Boye nzambe abongisaki yango tina tango oyo ye moko akanaki po ete aleka katikati na kokokisa yango na kosala ete na kati na nkolo Yesu Kristo asangisa manso oyo ezali na likolo na oyo ezali na se atia yango na se ya bokonzi ya nkolo Yesu Kristo. Notons que le verset dans Éphésiens chapitre 1 verset 9 à 10 parle de ce qui est dit dans l'Apocalypse 10 verset 5 à 7 qui dit ceci. Esengeli awa to benda penza maele na biso makambo oyo komami na kati mokanda na ba Efezo nzela monene moko nzela moke libwa tina zomi ezali koloba pe kaka ndenge moko na oyo zali komona na mokanda ya kobimisa sekele nzela monene zomi nzela moke mitano tina sambo makome le biboye. Et l'ange que je voyais debout sur la mer et sur la terre leva sa main droite vers le ciel. Ange oyo na monaki atelemaki
likolo na ebale pe likolo ya mokili. Asembolaki loboko ya mobali na likolo. Verset 6. Et jura par celui qui vit au siècle de siècles, Boye alapaki ndai epai ya oyo awumelaka libela na libela, qui a créé le ciel et les choses qui y sont, oyo akela likolo pe na makambo nyonso oyo ezali kuna na kati, la terre et les choses qui y sont, oyo akela mokili na biloko nyonso eza na kati na mokili, et la mer et les choses qui y sont, pe oyo akela bibale na biloko nyonso ezali kuna na kati, qu'il n'y aurait plus de temps, ezali lisusu na ngonga te, ngonga ezali lisusu te, tango esi ekoki to tango esi esili. verset 7, mais qu'au jour de la voix du 7e ange, quand il sonnerait de la trompette, Kasi mukolo oyo ange lui ya sambo akoleka kati na kobeta kelelo, les mystères de Dieu s'accompliraient comme il a annoncé à ses serviteurs les prophètes. libombami ya nzambe ekokokisama kolandisama na ndenge ye moko ayebisaki basali na ye basakoli. Il y a donc beaucoup de mystères en ce qui concerne Dieu. Solo ezali na mabombami ebele na kati na bonzambe. Nous rendons gloire à Dieu du fait qu'il parle de plus en plus à ses enfants dans ces derniers temps de la fin. Yango biso tozali kokumisa nzambe na lolenge ete nzambe akolobela libota na ye bana nzambe nyonso mingi na kati na mikolo oyo ya suka. Cela nous réconforte car il est bon de savoir que beaucoup de chrétiens qui sont vivants en notre époque sont des véritables enfants de Dieu. Yango ezali kopesa biso makasi pe sai mingi na kati na mitema na biso po tozali komona solo ete na kati na mikolo pe na kati na biso bana na nzambe ya solo penza bazali, qui sont restés fidèles à la parole de Dieu. oyo bakobatela penza liloba na nzambe ndenge yango esengeli. Car beaucoup de prétendants serviteurs de Dieu donnent des faux enseignements au sujet de l'enlèvement de l'Église et au sujet de la grande tribulation. Po ete basali mingi ya lokuta bazali koya koteya mateya oyo ya mabe pe ya lokuta oyo ezali mpona makambo oyo ezali kotala konetwa ya lingomba pe komekama monene oyo ekoya na kati na mokili. Nous souhaitons vivement être utiles à chaque enfant de Dieu pour qui certaines choses sont encore voilées sur les écrits bibliques. Yango tozali kosenga libondela biso ezali ete nzambe asunga biso po tozala na motuya ata na mo eloko moko ya moke ya komema epo na bandeko oyo esengeli balendisama na nzela ya mateya. Nous les encourageons à ne pas baisser les bras et à prier le Seigneur qui leur parlera lui-même de ce qu'ils ne comprennent pas encore. Yango tozali kosenga na bino bandeko na biso bino pe boleka kati na kobondela nzambe bosengaka pe na nzambe apesa bino mayele ya kososo ya solo penza liloba na ye ndenge yango esengeli. Il arrive que certains parmi des véritables chrétiens se trompent sur une vérité biblique. Ekomaka pe ete na kati na basantu penza oyo ya solo moko pe akoki kozala abimi libanda to pe aleki kati na kokosama na lolenge ya koluka kososola liloba na nzambe. Et Dieu, dans son amour, les aide à retrouver la vraie parole d'une manière ou d'une autre selon sa propre volonté. Kasi nzambe na kati na bolingone akosala ete mosantu wana akutana na liloba na nzambe ya solo ndenge yango ezali to pe asosola yango ndenge yango ezali penza kolandisama na mokano na ye ndenge ye akosala to pe asalaka. Le livre des Actes, chapitre 17, versets 26 à 27, dit ceci. Mokanda ya misala ya bantoma nzela ya monene zomi na sambo nzela ya moke tuku mibale na moto baki na tuku mibale na sambo lobi boye. Il a fait que tous les hommes sortis d'un seul sang habitassent sur toute la surface de la terre, ayant déterminé la durée des temps et les bornes de leur demeure. Asalaki ete moto nyonso tu oyo abima na kati na mokili auti kaka na libota moko pe nzambe asala ete moko na moko epai ya koleka kati na kovanda nzambe asa abongisaka yango. Verset 27. Il a voulu qu'ils cherchassent les seigneurs et qu'ils s'efforçassent de les trouver en tâtonnant, mais qu'ils ne soient pas loin de chacun de nous. Nzambe alingaki ete moko na biso aleka kati na komipesa makasi pona koluka nkolo pe moko na moko aleka kati na koluka ata na kotata bana. Esengeli tuleka kati na koyeba ete nzambe azali mosika na biso te pe azalaka mosika na biso te kasi mokano na nzambe ezali nde yango wana.
Nous souhaitons donc un bon courage à tous ceux qui travaillent dans le vrai pour les saluts de tous et nous leur demandons de garder la persévérance au Seigneur Jésus-Christ pour toujours. Pe tozali koleka kati na kosenga ete bandeko na biso nyonso oyo bakosalela nzambe na kati na solo ete nzambe apesa bino makasi mpona kokoba mosala bozoleka kati na kosala mpona kosunga bandeko oyo nanu babiki te baleka kati na kobika bongo moko na moko ayika mpiko na kati na nkolo Yesu Kristo tikino ya koleka kati na koya. Dans Luc chapitre 8 verset 10 il est écrit ceci. Na mokanda na Luka nzela monene mwambe nzela moke zomi elobi boyi. Il répondit, il vous a été donné de connaître le mystère du royaume des dieux. Boye nkolo Yesu Masiya azongiseli bango boye epesamelaki bino nde boleka kati na koyeba mabombami ya bokonzi na nzambe. Mais pour les autres, cela leur est dit en parabole, afin qu'en voyant, ils ne voient point et qu'en entendant, ils ne comprennent point. Kasi pona bato yo mosusu, manso tu oyo bango baleka kati na koyoka, e koyela bango kaka na nzela ya masapo. Na tina ete ata baza koyoka, moyeba sosola ekozala te. Ata bazoleka kati na komona, moyeba leka kati na kozwa mayele pe ekozala te. Que tous ceux qui ont compris réellement les Écritures au sujet de l'enlèvement prient sans cesse, afin qu'ils ne s'écartent jamais de la vérité que le Seigneur leur a fait grâce de connaître à ces sujets. Boye, tuzali koleka pe koleka kati na kosenga ete bandeko nyonso oyo bazali kososola penza na mozindo pe na malamu na yango likambo ezali kotala konetwa ya basantu bakoba na kati na kobondela balemba te po ete satana aya kokosa bango na mateya ya mabe te po ete bamimona teke bakomi libanda mokolo moko boyi. Kasi na kati na kobondela na bango nzambe akosala ete baleka kati na kobatelama na kati na solo oyo nzambe alakisi bango. Nous allons faire un petit saut encore dans l'ancienne alliance pour montrer combien l'enlèvement sera une chose que Dieu a prévue pour tous ses serviteurs, qu'ils soient juifs ou venant des nations, car nous avons tous une même promesse, et tous ensemble, nous constituons l'épouse du Christ qui sera enlevée pour la fête des noces de l'agneau. Yango wana tokozonga mwa moke na bondeko ya kala. Po ete tokende kotala kuna na kati pona komona lisusu nini oyo nzamba azalaki kolobela basali na ye pona oyo ezali kotala konetwa ya basantu ezala bayuda tope ba Kristo oyo bauti na mboka ya bapagano kolandisama na bilaka oyo nkolo apesa mwasi ya libala ya nkolo Yesu oyo akoleka katikati na konetwa pona tina na libala na mobali ya libala oyo ezali nkolo Yesu Masiya. Nous allons lire à nouveau ce qui est dit dans le livre d'Ésaïe, chapitre 40, versets 10 à 11. Bongo tokende kotala na kati na mokanda na Isaya nzela ya monene tukumine nzela ya moke zomi tina zomi na moko makomi elobi boye. Voici, le Seigneur, l'Éternel vient avec puissance et de son bras il commande. Botala ete kolo nzambe na bomoi azali koya na nguya nyonso kaka na loboko na ye azali kokweyisa mitindo. Voici, le salaire est avec lui et les rétributions le précèdent. Botala ete azali koya na lifuta bongo lifuta yango ezali kokoma yambo yaleka kati na kokoma. Comme un berger, il paîtra son troupeau, il prendra les agneaux dans ses bras et les portera dans son sein. Akosala lokola babateli bampate basalaka akoleka kati na kotambusa bampate na ye pe akoleka kati na kozwa bana ya mpate komema bango na loboko ndenge mama amemaka mwana. Il conduira les brebis qui allaitent. Pe ye akoleka kati na kotambusa bampate oyo bakomelisa mabele bampate mosusu. Et nous allons lire aussi Ésaïe chapitre 54 versets 5 à 6. Bongo bandeko na biso tutala lisusu mokanda na mosakoli Isaya nzela ya monene tuku mitano na mine nzela ya moke mitano tina motoba makomi elobi boye. Car ton créateur est ton époux. Po ete mokeli na yo yenda azali mobali no ya libala. L'Éternel des armées est son nom. Kombo na ye nzambe na bibele. Et ton rédempteur est le Saint d'Israël. Oyo alimbisaka yo yenda azali mosantu ya
Israël. Il se nomme Dieu de toute la terre. Kombo na ye ezali ete nzambe ya mokili mobimba. Verset 6. Car l'Éternel te rappelle comme une femme délaissée et au cœur attristé. Po ete nzambe azali lisusu koleka kati na kobenga yo lokola mwasi oyo babengani ye na libala pe motema na ye etondi na mawa. Comme une épouse de la jeunesse qui a été répudiée, dit ton Dieu. Lokola mwasi oyo babala ye uta bomwana sima yango babengani ye na libala. Nzambe na yonde alobi yango. L'Éternel qui vient avec puissance est le Seigneur Jésus-Christ. Esenge toleka kati na koyeba ete nzambe oyo azali koya na nguya nyonso ezali nde nkolo Yesu Kristo. Le Seigneur Jésus-Christ est l'Éternel des armées et notre Rédempteur. Nkolo Yesu Kristo azali nzambe na bibele oyo alimbisaka masumu na biso. Qui est le Saint d'Israël. Ye nde azali mosantu na mboka Israël. C'est lui qui se nomme Dieu de toute la terre. Ye nde kombo na ye ezali nzambe ya mokili mobimba. Nous savons tous que le Seigneur Jésus-Christ est celui qui va revenir sur la terre pour enlever son église qui est son épouse. Nzokande biso toyebi ete ezali nde nkolo Yesu Masiya ye moto azali koya to pe kozonga awa na mokili po aya kozwa lingomba na ye oyo ezali mwasi de ya libala. Après les noces de l'agneau, le Seigneur régnera lui-même sur la terre pendant 1000 ans et rendra à chacun selon ses œuvres. Sima ya libala ya mwasi ya libala na mobali ya libala oyo ezali nkolo Yesu Kristo na lingomba na ye, nkolo Yesu Masiya akoya konvuma na kati na mokili po na kotia bokonzi na ye oyo ekoumela mvula koto moko. Mais avant de parler de l'enlèvement proprement dit, nous allons d'abord ouvrir une parenthèse pour vous parler d'un point sur lequel les gens n'ont pas tous la même compréhension sur ce qui est écrit dans l'Apocalypse. Awa lisusu tolingi tovandisa eloko moko ya motuya makasi. Eloko yango ekofongolela biso miso penza po ete bato mingi awa bazali koleka kati na kobeta na mutu. Dans l'Apocalypse 14, verset 14 à 16, qui dit ceci. Na kati na mokanda na kobimisa sekele nzela ya monene zomi na mine, nzela ya moke zomi na mine tina zomi na motoba makomi elobi boye. J'ai regardé et voici, il y avait une nuée blanche et sur la nuée était assis quelqu'un qui ressemblait à un fils d'homme. Bandeko na biso, Toma Yohani aza koloba boye, nazalaki kotala, pe namonaki ete lipata moko ya pembe ezalaki likolo. Bongo likolo ya lipata yango moto moko avandaki, kasi moto yango azalaki lolenge lokola ya mwana ya moto. Ayant sur sa tête une couronne d'or et dans sa main une faucille tranchante. Namonaki na moto na ye alataki motole moko ya wolo. Bongo na loboko na ye asimbaki mbeli oyo bakataka bilanga tangu bilanga eteli. Verset 15. Et un autre ange sortit du temple, criant d'une voix forte à celui qui était assis sur la nuée. Bongo angelu mosusu awuti na tempelo abimi ayekoloba na oyo avandaki likolo ya lipata apesi ye mitindo ya mongongo makasi. Lance ta faucille et moissonne, car l'heure de moissonner est venue, car la moisson de la terre est mûre. Ayebisi ye boye ete bwaka mbeli na yo na kati na mokili po oleka kati na kobuka bambuma ya mokili po ete bambuma ya mokili eteli. Verset 16. Et celui qui était assis sur la nuée jeta sa faucille sur la terre, et la terre fut moissonnée. Bongo oyo avandaki likolo ya lipata yango abwaki mbeli na kati na mokili, bongo bambuma ya mokili nyonso ebukisami. Beaucoup de personnes pensent que celui qui était assis sur la nuée blanche serait le Seigneur Jésus-Christ, du fait qu'il ressemblait à un fils d'homme et qu'il avait sur sa tête une couronne d'or et dans sa main une faucille tranchante. Bato mingi awa bakoloba ete oyo avandaki likolo ya lipata ezali nkolo Yesu Masiya. Po na nini? Po ete azalaki na motole ya wolo likolo ya motu na ye pe azalaki lolenge ya mwana ya moto. Oui, ma sœur. Par la grâce de Dieu, nous allons éclaircir cela. Yango biso tolingaki ete to fongola penza likambo yango toyeba ete oyo avandaki likolo ya lipata wana azalaki nkolo Yesu Masiya solo to azalaki angelo.
Nous savons que dans la Bible, le Seigneur Jésus-Christ est appelé aussi le Fils de l'homme. eloko ya liboso toyebi ete na kati na makomi solo nkolo yesu masiya makomi ezali kobenga ye mwana ya moto. Nous pouvons voir cela dans Luc, chapitre 9, versets 20 à 22, qui dit ceci. tokomona yango na kati na mokanda na luka nzela ya monene libwa nzela ya moke tuku mibale ntina tuku mibale na mibale elobi boye. Et vous, leur demanda-t-il, qui dites-vous que je suis? Ebongo bino ngai nkolo yesu masiya nazali kotuna bino bozali koloba nini ngai nazali nani? Pierre répondit, petelo azongiseli ye boye, le Christ de Dieu. ozali kristo ya nzambe to mpe mesiya. Verset 21, Jésus leur recommanda sévèrement de ne leur... Verset 21, Jésus leur recommanda sévèrement de ne le dire à personne. Boye nkolo yesu masiya apesi bango mitindo ete bobomba sekele wana boyebisa yango mpe ya motu moko te. Verset 22, il ajouta qu'il fallait que le Fils de l'homme souffrit beaucoup. Bongo nkolo yesu masiya awa akobi na koloba ete ayebisi bango mwana ya moto akonyokwama mingi, qu'il fut rejeté par les anciens, boye bampaka ya libote ya Israel bakoleka kati na koboya ye mpe kobwaka ye, par les principaux sacrificateurs et par les scribes, bakonzi ya Israel mpe bakoleka kati na kobwaka ye, banganga nzambe mpe oyo ya Israel bakoleka mpe kati na kobwaka ye, qu'il fut mis à mort et qu'il ressuscita le troisième jour. bongo bakoboma ye mpe ye akosekwa nsima ya mikolo misato. Il est écrit dans Jean chapitre 1 verset 51 ceci. Boye ntango tokoki kotala na kati na mokanda na Yohani nzela ya monene moko nzela ya moke tuku mitano na moko makomi elobi boye. Et il lui dit, en vérité, vous verrez désormais le ciel ouvert et les anges de Dieu monter et descendre sur le Fils de l'homme. Awa nkolo yesu masiya nde azoleka kati na koloba lobi ete solo nga nayebisi bino boye ete bokomona mapata kofungwama mpe baangelu ya nzambe bakokita mpe komataka likolo ya mwana ya moto. Il est précisé dans Matthieu 24 verset 30 à 31 ceci. Yango ntango tofungoli mokanda na Mateya nzela ya monene tuku mibale na mine nzela ya moke tuku misato tina tuku misato na moko makomi elobi boye. Alors, le signe du Fils de l'homme paraîtra dans le ciel, toutes les tribus de la terre se lamenteront, et elles verront le Fils de l'homme venant sur les nuées du ciel avec puissance et une grande gloire. Makomi elobi ete bongo elembo ya mwana ya moto ekomwana na wapata. Mabota nyonso ya mokili bakoleka kati na kolela. Miso na bango nyonso ekomwana mwana ya moto kouta na mapata pe koya na nguya nyonso pe na kembo nyonso. Verset 31. Il enverra ses anges avec la trompette retentissante et ils rassembleront ses élus des quatre vents depuis une extrémité des cieux jusqu'à l'autre. Bongo mwana na moto nde akotinda ba angelu na ye na kelelo kobeta koganga makasi. Bongo ba angelu bakoleka kati na kosangisa bipai na biteni nyonso mine ya mokili na ngambo moko tina ngambo moko basantu nyonso pona tina na konetwa. Le Seigneur, lors de son retour, viendra avec ses serviteurs qui sont des anges. Kolo Yesu Kristo tangu ya koleka kati na koya makomi oyo nyonso toti koleka kati na kotanga ezali komonisa biso polele ete nkolo Yesu Masiya akoya ye moko te kasi akoya elongo na ba angelu na ye. Ce sont ces anges qui vont moissonner en rassemblant ces élus des quatre vents depuis une extrémité des cieux jusqu'à l'autre, et ils les ramèneront sur des nuées à la rencontre du Seigneur dans les airs, selon 1 Thessaloniciens chapitre 4 verset 17. Bongo nde ezali nde ba angelu wana nde bango nde moto baza na musala ya kokende kosangisa basantu nyonso oyo bazali baponami na biteni nyonso mine ya mokili pe bakoleka kati na koya na bango pe konetwa na bango po ete bakutana na nkolo Yesu Kristo na mapata ndenge makomi elobi yango na kati na mokanda na moko ba Thessaloniki nzela ya monene mine nzela ya moke zomi na sambo. Donc il n'y a rien d'étonnant que Dieu puisse montrer à Jean un ange qui est assis sur une nuée, puisque les anges seront avec le Seigneur pour venir moissonner. Yango wana bandeko na biso tuti komona na kati na mokanda
oyo totangaki wana na kobimisa sekele ete angelu oyo avandaki likolo ya lipata asimbaka imbeli oyo azalaki na motole ya wolo na mutu azalaki lolenge ya mwana ya moto oyo abwakaki mbeli na kati na mokili po ete mokili bambuma yango eleka kati na kobukama po ete yango etelaki ezali nkolo yesu masiya te ezali nde angelu mosala ya baangelu ezali yango wana mokolo nkolo yesu masiya akoya bango wana nde bakokende kosangisa baklisto uta na mokili mobimba na biteni mine po bamatisa bango kokutana na mobali ya libala nkolo yesu kristo na mapata ezali nkolo yesu masiya te moto avandaki likolo ya lipata ezali nde angelu moto avandaki likolo ya mapata. Et cela sera donc l'une des tâches qu'ils auront à exécuter les jours de l'enlèvement de l'Église. Yango wana musala oyo ba angelu bakosala mokolo nkolo akoya po aleka kati na kozwa lingomba na ye. Il est bon de savoir que certains anges ont l'apparence d'un homme. Yango wana bandeko na biso tozali koyebisa bino ete sengeli koyeba ezali na ba angelu mosusu oyo bazana lolenge ya bato. Tel que l'ange Gabriel lors de sa visite à Daniel dans Daniel 8, chapitre 15 à 17. Soki tozindakisa lokola angelu Gabriel. Angelu Gabriel azali pe na lolenge ya biso bato ndenge tozalaka. Kende komona yango na kati mokanda na Daniel nzela ya monene mwambe. Nzela ya moke zomi na mitano tina zomi na sambo makomi elobi boye. Tandis que moi, Daniel, j'avais cette vision et que j'ai cherché à la comprendre. Natangu wana ngai Daniel na mona ki bimoniseli oyo nazalaki koluka penza na sosola yango elingi koloba nini. Voici quelqu'un qui avait l'apparence d'un homme s'est né devant moi. Natala boye mbala moko moto moko mobali moko azalaki na lolenge ya moto atelemi liboso na ngai. Verset 16. Et j'entendis la voix d'un homme au milieu des lulailles. Ebongo na ngambu na ebale oyo babengi na kombo ya Ilai. Nayokaki mongongo makasi koloba boye. Il cria et dit, Gabriel, explique-lui la vision. Mongongo yango elobaki boye egangaki boye. Gabriel, pesa ndimbola ya moniseli epai na Daniel. Verset 17. Il vint alors près du lieu où j'étais, et à son approche, je fus effrayé, et j'ai tombé sur ma face. Il me dit, sois attentif, fils de l'homme, car la vision concerne un temps qui sera à la fin. Boye, angelu oyo Gabriel, ayaki pembei na ngai, pe nayokaki kobanga na kati na ngai. Tangu ya pusanaki pembei na ngai. Boye ngai na kweyaki elongi na se, pe alobelaki ngai ete, yoka penza malamu mwana ya moto. Po ete, emoniseli oyo etali bato oyo ya tango ya suka. Certains anges aussi ont des couronnes d'or, comme les 24 veillards qui sont autour du trône de Dieu. Esengeli toleka pe kati na koyeba lisusu ete ezali na baangelu mosusu pe oyo bazali na bamitole ya wolo likolo ya mitu na bango na ndakisa ya mpaka tuku mibale na mine. Voir cela dans Apocalypse chapitre 4 verset 4 qui dit ceci. Bampaka wana tuku mibale na mine oyo bazali nzinga ya kiti na bokonzi na Nzambe. Tokomona yango na kati na mokanda na kobimisa sekele nzela ya monene mine nzela ya moke mine elobi boye. Autour du trône, j'ai vu 24 trônes, et sur ces trônes, 24 veillards assis, revêtus de vêtements blancs, et sur leurs têtes des couronnes d'or. Biete nzinga ya kiti na bokonzi na Nzambe na monaki ba kiti mosusu oyo ya bokonzi ezalaki tuku mibale na mine. Bongo likolo ya bakiti yango ba mpaka tuku mibale na mine bavandaki balataki bilamba ya pembe bongo likolo ya mutu na bango moko na moko azalaki na motole ya wolo moko na moko. Le Seigneur Jésus-Christ a sur sa tête plusieurs diadèmes, donc des couronnes, plusieurs couronnes. Kasi esengeli biso toleka kati na koyeba ete mpo na nkolo Yesu Masiya azalaka na motole moko te na mutu. Nkolo Yesu Masiya azali na bamitole ebele. Nous pouvons constater cela dans l'Apocalypse chapitre 19 verset 12 qui dit ce qui suit. Yango wana tokende kotala mokanda na kobimisa sekele nzela ya monene zomi na libwa nzela ya moke zomi na mibale pai tokomona ete nkolo Yesu Masiya na moto na ye azala bamitole ebele kasi motole moko te. Ses yeux étaient comme une flamme de feu, sur sa tête étaient plusieurs diadèmes. Makomi elobi ete miso na ye
ezalaki lokola moto kongala bongo likolo ya mutu na ye ezalaki na bamitole ebele. Il avait un nom écrit que personne ne connaît si ce n'est lui-même. azalaki na kombo moko ekomamaki oyo moto mosusu akoki koleka kati na koyeba te bobele kaka se ye moko nde moto ayebaki. Il est donc normal qu'un ange puisse avoir une faucille tranchante avec lui, car les anges sont des moissonneurs. Yango wana ndeko na ngai bokamwani te soki omoni angelu asimbi mbeli ya kokata elanga po ete ezali nde mosala ya baangelu ya kokata bilanga oyo ezali kotalisa konetwisa basantu. Selon Matthieu chapitre 13 verset 39 qui indique que les moissonneurs ce sont les anges. Yango wana mokanda na Mateya nzela ya monene zomi na misato nzela ya moke tuku misato na libwa eza kotalisa biso malamu penza ete baangelu nde moto bazali bakati bilanga. Un ange ne peut pas donner un ordre au Seigneur, surtout pas du style lance ta faucille et moissonne, car l'heure de moissonner est venue, car la moisson de la terre est mûre. Yango wana bandeko esene toleka kati na koyeba ete angelu moko te akoki kopesa mitindo epai ya nkolo Yesu Kristo. Pe mitindo yango ya ndenge nini? Yo bwaka mbeli na yo pe kata bilanga ya mokili po ete ngonga ya kokata bilanga esi ekoki po ete bambuma ya mokili esi eteli ekoki kosalama te ndenge wana. Nous ne devons pas ignorer que les anges sont au service de Dieu et que seul Dieu a le pouvoir de commander ses anges. Yango esengeli na biso toleka kati na kobosana te ete ezali nde baangelu moto bazali basali ya nzambe bango nde basalelaka nzambe kasi ezali te nde nzambe aza kozwa mitindo kuute mpe ya baangelu ezalaka bongo te. Dieu peut selon son vouloir donner des ordres à un ange et lui dire de les transmettre à tel ou tel autre ange, car ils sont tous au service de Dieu. Ezali nde nzambe na kati na bonzambe na ye akoki mpe kobenga angelu mosusu apesi ye mitindo po apesa mitindo wana epai ya angelu mosusu po ete baangelu bazalaka na musala ya kosalela nzambe. Le fait qu'il est dit au verset 15 de l'Apocalypse 14 et qui suit, un autre ange sortit du temple, criant d'une voix forte à celui qui était assis sur la nuée. Un ange ne pouvant pas donner un ordre au Seigneur Jésus-Christ, la phrase « un autre ange » prouve que l'ange en question s'adressait plutôt à un ange comme lui et non au Seigneur. Yango wana tango tokotala makomi na kobimisa sekele nzela ya monene zomi na mine nzela ya moke zomi na mitano kuna na kati toye komona bakomi ete angelu mosusu abimaki na tempelo. Yende moto agangaki epai ya angelu oyo avandaki likolo ya lipata lokola bakomi yango bongo eza kotelisa ete oyo avandaki likolo ya lipata azalaki angelu ndenge moko lokola angelu oyo abimaki na tempelo. Poto yebi yango malamu ete angelu moko te akoki kopesa mitindo epai ya nkolo na ye nkolo Yesu Kristo esalamaka te. Yango eza kotelisa biso ete oyo avandaki likolo ya lipata azali angelu oyo epai abimaki na tempelo azali angelu atako oyo avandaki likolo ya lipata azalaki na motolo ya wolo likolo ya moto to mpe azalaki lolenge ya mwana ya moto azali kaka angelu kasi azali nkolo Yesu Masiya te. Yango wana azwaki mitindo kutu epai ya angelu mosusu. En disant un autre ange, c'est pour dire que celui qui était sur la nuée était aussi un ange. Yango wana ndeko na biso auti kotanga awa ete azali angelu kasi azali nkolo Yesu Masiya te. Yango wana bapesaki angelu yango mitindo na angelu mosusu oyo abimaki na tempelo. Merci de bien vouloir examiner tout ceci et que le Seigneur vous accorde lui-même la compréhension sur ces sujets. Matondo mingi bandeko na biso po na tina kotala yango penza malamu po na moko azwa kofungwama ya boyebi ya nkolo ndenge a kotalisa biso. Nous allons maintenant parler de l'enlèvement de l'Église qui normalement sera vu de tous, car le Seigneur Jésus-Christ descendra du ciel tel qu'il était monté, selon ce qui est écrit dans Actes chapitre 1 verset 9 à 11 qui dit ceci. Lokola ete
tolakisi makambo nyonso wana oyo elingai kosala biso pokoso moko na moko asosoli yango. Sikoyo tokomi na ntango oyo tolingi tofongola sikoyo likambo ya konetwa ya basantu to pe ya lingomba oyo bato nyonso bakoleka kati na komona yango. Bokeseni na ntango nkolo Yesu Masiya anetwaki ezalaki kaka bantoma nde mutu bazalaki wana nde mutu bamonaki yango. Kasi konetwa oyo ya lingomba to ya basantu bato ebele bakoleka kati na komona yango. Selon Acte 1, verset 9 à 11, qui dit ceci. Yango wana tokotala na kati na mokanda na misala ya bantoma nzela ya monene moko nzela ya moke libwa tina zomi na moko makome elobi boye. Après avoir dit cela, il fut élevé pendant qu'ils le regardaient et une nuée les déroba à leurs yeux. Sima na ye na koloba bongo to koloba boye makomi etatoli ete nkolo Yesu Masiya anetwaki ti na mapata pe mapata elekaki kati na kozinga ye wana bango bazalaki kotala miso na likolo. Verset 10. Et comme ils avaient les regards fixés vers le ciel pendant qu'ils s'en allaient, voici deux hommes vêtus de blanc leur apparurent. Lokola bango miso na bango etikelaki kaka kotala na likolo mpona komona nkolo Yesu Masiya ndenge azoleka kati na konetwa to koleka kati na komata, mbala moko bato mibale balataki bilamba ya pembe babimelaki bango wana. Verset 11. Et dire, hommes galiléens, pourquoi vous arrêtez-vous à regarder au ciel? C'est Jésus qui a été enlevé au ciel du milieu de vous, viendra de la même manière que vous l'avez vu allant au ciel. Bato yango bayebisi bango boye, bino bato na Galilée, boni botelemi miso likolo kotalaka, oyo boza komona akonetwa, azali nde nkolo Yesu Masiya, ndenge bomoni ye anetwi bongo, ndenge pe bongo wana ye akoleka kati na koya kouta na mapata. Le verbe enlever apparaît dans Actes chapitre 1 verset 11 au sujet du Seigneur Jésus-Christ. Et en ce qui concerne l'Église, le verbe enlever apparaît dans 1 Thessaloniciens chapitre 4 au verset 17. Likambo yango ya konetwa, tozali komona yango ya liboso na kati na mokanda na misala ya bantoma, nzela ya monene moko, nzela ya moke zomi na moko. Wana ezali mpona konetwa ya nkolo Yesu Kristo. Kasi konetwa ya lingomba, tokomona yango na kati na mokanda na moko ba Thessaloniki, nzela ya monene mine, nzela ya moke zomi na sambo. Le jour de l'enlèvement de l'Église, le Seigneur Jésus-Christ transformera d'abord chaque chrétien, selon ce qui est écrit dans Philippiens chapitre 3 verset 20 à 21 qui dit ceci. Mokolo ya konetwa ya lingomba, nkolo Yesu Masiya akoleka kati na kopesa mokristo moko na moko nzoto ya sika. Ndenge ekomami na kati na mokanda na Filipo nzela ya monene misato, nzela ya moke tukumi bale na tukumi bale na moko. Elobi boye. Mais notre cité à nous est dans les cieux. Boye mboka na biso oyo ya biso penza ezali na likolo. D'où nous attendons aussi comme sauveur le Seigneur Jésus-Christ. Nde kouta kuna na likolo nde biso tozali koleka kati na kozela mobikisi na biso nkolo Yesu Kristo. Qui transformera les corps de notre humiliation en les rendant semblables au corps de sa gloire, par le pouvoir qu'il a de s'assujettir toutes choses. Nkolo Yesu Masiya nde moto akoleka kati na kobongola banzoto na biso, akolongola banzoto oyo ya soni, pe akopesa biso banzoto oyo ya kembo oyo ya ye, na nguya oyo ezali na ye, po na nguya na ye azali kotia makambo nyonso na se ya makolo na ye. Nous sommes arrivés à la fin de la première partie de notre message sur l'enlèvement de l'Église. Tokomi na suka ya mateya na biso na eteni ya liboso oyo etali konetwa ya lingomba. Retrouvons-nous tout de suite dans la deuxième partie de ce message dans la prochaine vidéo. Tokutana lisusu sika sikoyo na eteni ya mibale ya mateya na biso na video oyo mususu. Que le Seigneur vous bénisse. Kolo apambola bino moko na moko na kombo na Nkolo Yesu.